La famille de Miss Miss, écoutez l'histoire. Eza triste réalité ezosalama na Hollande. Boyede ndeko aza awa po lelo so abengaki abi yaya nazoyoka kaka lisolo yango te. Problème toza nango eza nini? Ndeko mwasi abenga bi Miss Miss aide biso, tuna la famille de Miss Miss ba aide biso na lisolo oyo. Boyebi a biso tobenga to partager ba triste réalité, bobengaka la vôtre, topesana ba conseil et puis soki oke osala likambo na se na napesi yo conseil soki esimbi bozongaka bobi Miss beta lisolo na nga bandeko bapianga koma bapesa ngai conseil. Nabotami na libota oyo baboti biso 3. Papa mama na ngai bakolisi biso baboti biso 3, ngai aza yaya liboso ya famille. Ndenge naza yaya liboso ya libota na nga, Miss de Miss papa na biso ayaki kokufa. Tango papa na biso ayaki kokufa, mama na biso akomaki mutu pasi. Mama na biso akomaki fille mwasi akomela masanga. Mama na biso akomaki donc mwasi ya masanga Miss de Miss. Mama na biso kaka ndenge ezalaka famille pasi, vie ya pasi après mort ya papa na biso, tokomi kokende kolala epai ya ba mama leki. Mama na biso akomi kotambola na biso lokola ba sac. Akomi kotambola biso lelo toza mikolo toza pa ba mama leki o, mikolo toza lopango ba mama kuluto, mikolo toza lopango ya famille, tokoli ndenge wana Miss de Miss. Souffrance eleki, Miss de Miss pasi eleki. Nzambe aye kosala ngai mwana liboso grâce. Kaka na ba Afrika yango ndenge ezalaka kaka, nakutani na mundele na nga moko boye na Congo. Nakutani na mundele, ntango tokutani na mundele, mundele alingi ngai tobandi kozala, tobandi kovivre, boyebi ka mindele ndenge ezalaka, mundele aye komema ngai na poto. Deja na Kinshasa ngam na bandaki koyede mama, na bandaki koyede libota na nga. Nasali leka namoni kaka mwa mundele, mwa makoki ekomi, nalobi nalongola mama na ngai na lopango ya ba mama leki, ba mama kulutu, nalukela bango esika ya kovanda. Nazwaki baleki na ngai na mama, natiaki bango na ndako moko boye bakoma kovanda. Nga na mundele tosokipaka na bango bien. Mundele na nga alingaka mama na nga makasi. Mundele na nga alingaka libota na nga. Sikoyo tellement pasi ka ya famille ndenge ka ezalaka, tango toye na ye na poto, tovandi na mundele. Ndenge tovandi na mundele, pasi boye Miss de Miss, nazalaka na souci ya ba parents na nga. Nga naza na mundele, naza na nga bien, tozo vivre bien na mundele, mais naokoka concevoir te. Nazokoka kozwa zemi te Miss de Miss. Tolingaki na mundele ya sela 9 ans, mais nasali 7 ans ke naokoka kozwa zemi te mpona botela ata kaka mwana moko. Mundele na nga aza mutu moko aza na mwa makoki na ye. Mundele na nga alingi mama na nga. Nazokoka concevoir te, nazokoka concevoir te 7 ans mobimba. Mundele na nga patience, boyebi kaka mindele, mundele azala ne mutu ya moto moto te. Mundele, merci beaucoup Miss Amour. Mundele azala ne mutu ya moto moto te. Mundele soki alingi yo, akokanga motema, mokolo Nzambe apia bino mwana bozwi. Basali ba examen nyonso, basali ba traitement nyonso. Oh tia soki vitro, soki tia boye, sala boye boye. Mundele atiaki mbongo en jeu po mundele na nga aza mutu ya fion fion. Mutu ya mwa ba biloko oyo, kokatuku bianza. Nayebisi mundele na nga que il faut nabengisa mama oyo aboti nga na Kin. Aya mama na nga rejoindre nga na poto. Mundele na nga aboyaki te. Mundele na nga en tout cas aboyaki te. Mundele asali ba démarche, nalongoli mama na nga na Congo la famille. Naye na mama na ngai awa na poto. Tovandi na mama na ngai awa na poto, tovandaka bien. Mais na déclara mama na nga. Mama na nga bwaka ngunda te Miss te Miss, na déclara mama na nga. Eloko kaka eza mabe la famille, mama na nga aza mutu ya kopo ya masanga ya kosakana te Miss te Miss. Mama na nga aza mutu ya komela masanga ya kosakana te Miss. Topekisa mama depuis na Afrique. Mama eloko ba mama leki na ba mama kutu banda opianga rapport eza kaka mama na awa moyen eza te. Ba masanga makambo ebele ebele. Na banda kobenga mama na bi mama, vie ya masanga eza yango te. Mama banda kopesa ka ba raison ke banda papa kufa esalanga choc, natikala na choc, ntikala mela na ngai, tokokufa na biso kaka. Mokili yango sepela mela lia, mais tango liwe yaka elobaka te. Boye boye wana yabi mama nga boye kosimba te. Parce que ba mama leki, ba mama kulutu, ba leki bazo ko complain, bazo se déranger na comportement na yo. Mais Miss de Miss, namonaki ke nalembaki soni, nalembaki rapport, nabengisi mama na poto. Miss de Miss. Mundele asali ba démarche mama ye poto Miss. Mama lera ye poto na déclara mama tokoma kovanda na mama Miss. Na vanda na mama bien Nzambe aye kosala nga grâce Miss de Miss na ba traitement na ndolanda na mundele. Coucou à vous tous la famille. Tala ba triste réalité na zwaka na nga bat bobenga nga na masolo na bino. Mais oyo ebebisi motema na nga, elelisi motema na nga. Mama, babengisi yo na poto malgré milangwa na yo, oye poto. Mama na ngai, ntango akomi na poto, mwana avandi na mama bien. Bokilo ya mundele alingi mama makasi, bazovanda ndako moko. Bokilo ya mundele atiki mama avanda na ndako, bakomi kovivre, baozala. Mwana ne azobeta to azobeta sete, alobi: "Mama, nalingeli yo na vie ya masanga te. Mama, oyo eza poto. Mama, poto, yo ozovanda na ndako na nga, oza na bokilo, aza mundele, aza moto ya mwa baoyoyo. Mama, tobatela place tozali." Mama kaka te: "Ngai nazomela na nga, ngai namelaka na ngai, yaya, biske nde namelaka boye, nalingaka mibali. Est-ce omona ngai nabimaka? Est-ce omona ngai boye boye?" Abi: "Mama, masanga eza eloko ya mabe. Oyo eza poto, masanga eza moins cher. Ndenge ozokende, okende mabe." Miss, miss, topekisa mama. Sikoyo namoni mama azocontinuer kaka na masanga. Mama, soki bato baye kotala ye na ndako awa, omona azomela masanga. Et pourtant topekisa ye. Omona ngai natalaka mama boye, soki azomela masanga, nazolobake yango mama azoyeba te, oyeba te. Soki tokutani mama kaka na couloir to na cuisine na bine: "Mama, ngai napekisaki yo masanga te. Masanga ye kosala ni awa?" Oyo oyo kaka ko bango bato baye nango oyo boye. Mama soki akepa ya bato, ake kotala bato, akende akomela masanga. Nazwaki décision na bino, na ndako na nga masanga ekokota te. Mama, nalingi namona osuna masanga te. Natelemelaki mama na ngai, miss de miss, natelemelaki mpo mama oke mabe. Miss, nini ekomeli ngai? Miss de miss, ndeko mwasi, ntango abengi ngai, obetela ngai lisolo ya vie na ye, aolela, aolela bi: "Miss, nasambwe. Miss, naza ya kosambwa. Likambo ekomeli ngai na mois de décembre. Miss, normalement mundele akomener enquête bientôt." Merci Ruth. Soki bana bino baolongola bino na bakishasa, bozoya apres bosalaka bascandale. Nasala susu na mosusu su na obetela bino scandale lisusu mosusu asali wana kaka bolobaki yo bamama, kosala mama bongo te, aza kaka mama na yo. Mama na yo mosusu ye wana kina ke kolinga mobali ya mwana, camarade ya mobali ya mwana na ye. Miss de miss, navandaki 13e mois, ndenge ezala décembre, tobimi na mobali, tozalaki na fête ya société ya mobali na nga. Miss de miss, nasali 9 ans, 9 ans ensemble na mundele. Naluki batraitement ya ndenge na ndenge, nazwaka te. Banda 7 ans wana nyonso nazwaka te. Nzambe asali nga grâce, nakomi na zemi. Nabengisi mama ye, tovai na ye, tozoboko, nakomi na zemi, naboti bebe na ngai kaka moko. Nzambe apesi ngai ya pasi, bebe akokisi 2 mois. Bebe na nga abotami na problème ya asthme, ya pema, ya asthme. Miss de miss, nayebisi mama nga, alobi: "Mama, nake fête ya compagnie ya mobali na nga, nake na mobali na nga. Mama, tikala na mwana." Parce que mama na nga moto azalaki na nga, asungi ngai na zemi na ngai. Boyebi ka zemi wana ya kobatela ya kimokolo. Mama na nga azalaki wana ntina boti mama na nga. Mama, la famille, mama babombaka masanga, bakangaka place nyonso, mama komona masanga te. Nzoka na nsima mokongo, soki mpe kibonane kaka, soki mpe kinini, mama asaleli kibonane. Bino mwasi na mobali bokei, ngai nde natika namela masanga te. Mama kubola masanga, mama kubula masanga, mama kubula masanga. Nayebi te mokolo yango soki atiaki Ferre na TV, soki atiaki mpe Fally, soki atiaki mpe Mopawe, soki mpe atiaki Wata, nayebi te. Mama azomela masanga, azokanisa Ngola, akanisi Lwanda, akanisi Kinshasa, akanisi batata mwasi, bamama leki, akanisi mobali. Ameli, akomi ti awa. Mama akendaka kolala te na mbetu. La famille, ake kolala na mbetu, shida Mercedes. Mama soki lere akɔtaki na mbetu ya bebe, azwaki bebe, amelisa biberon, e apesa mwana biberon. A Nzambe na bomoi, Nzambe, mwana moko, mwana no azwi na pasi. Mama, pasi ya kobota, pasi ya komema zemi, bouti na vie ya pasi kuna na Afrique. Mwana longoli oyo ayeno awa, bolinga masanga. So ekomi na âge moko, masanga batikaka. Mama, oyebi ke la famille, soki mpe mama azwaki bebe, ande kolela, amelisi mwana biberon, asisi komelisa bebe biberon, fale kaka ndenge ezalaka, oaider bebe, asali soki oke na ye, soki asali renvoi, soki asali oke, ozongisi bebe na berceau. Mama azongisi bebe te. Mama azwi bebe, koko koko, mami, meme meme, azwi bebe, aye na ye likolo ya mbetu. La famille, azwi, aye na bebe meme am, mama e Nzambe, lokambo lokita grave. Mindele bazwi, mindele bazwi likambo oyo eza na justice. Ndeko na ngai, bamama congolais, bamama africain, bamama soni. Mama ntango asisi komelisa bebe, telema amelaki, boyebi masanga nde mpe ezalaka, soki omeli mingi, omeli, omeli. Mama, biso moko tozalaka, ntango mosusu omeli masanga te, mais oza na bebe outi kobota, ozopesa bebe na mpasi, omona mpe bebe akwei, omona mpe ozwi soki ndenge nini. Soki yo omeleli yango masanga, mwana no akei pena, abimi na mobali, yo omeli masanga. Ntango asilisi wana, azwi bebe, falaki ekozongisa ata na berceau. Azwi bebe, alalisi ye na mbetu oyo ya ye mama bokilo, meme bobengaka bango bameme, meme atie meme, meme soki mpe abalukaki so ani, meme alali likolo ya koko, bebe ya 3 mois, meme amateli koko. La famille, ah mais non, ngai na otrouve yango eza te. Boloba yango eza kindoki, eza kindoki. Yango ekomi kaka pa meme, meme alaleli mwasi oyo mpe abandaki kobaluka. Donc azoyeba nde eloko te, azoyeba te soki mpe bakangi ye matoi, soki mpe nini, aoyeba te. Wana mpe kaka Nzambe, kaka na bonzambe na ye. Mama place azalaki, nayebi ke eloko wana ezalaka, mama ifo ezala motema etiaki tswa to ezalaki na eloko mo mwana nde opesa esini ke au revoir mama, moi je, ah non, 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 non. Akei, alaleli bebe mwana. Mama nani, ndeko mwasi abimi miss, tozongi na mobali. Ntongo tozongi na mobali nde ezalaka, nakoti na chambre mwana, namoni bebe te, mpo bango bamindele ti oyo bamindele nde bazalaka. Aye, nayepa mama, natala boye, oh mama, oh, mwana zabi abi. Natalisa misu boye, natindiki mama, nabi mama mwana, natindiki mama. Ntango natindiki mama, nazwa mwana, mwana aza ya kokufa. Miss de miss, mwana aza ya kokufa. Miss, mwana akufi. Miss, nazwi mwana, nagangi, nabwaki na mabele, nakitisi bebe na mabele, nagangi, nabwaki te. Miss, nazwi mwana na somo, nakitisi bebe na mabele. Miss, ntango nagangi, mobali ya mondele aye mbangu. Mama asutuki, aza kaka na pongi, me asutuki. Nayebisi mobali, miss de miss, nabombeli mobali, nayebisi mobali, ah te, nayebisi mobali ke naye okuta mwana na mabele. Nabombeli mobali ke mwana mama moto alali likolo na ye, ke mwana mama moto aétouffe ye. Nabombeli mobali, nayebisi kaka mobali ke naye kokuta mwana na mabele. Miss de miss, naza na morceau dur nde naza boye. Mama na nga okota nga na miso te. Miss, mama osenga nga bapardon. Miss, mama na nga akomi na dépression. Secret eza kaka nga na mama na nga na meilleur ami na nga, mpo miss, etondi nga na motema, na okokoloba te. Miss, mwana aza ya kokufa. Miss, nabengi ambulance, nabengi bapompier, nabengi bapompier, nakosi ke mwana azali kos'étouffer, mwana azos'étouffer, mwana azos'étouffer. Nde nazwaki mwana, nakoki te, naso mwana, natiki mwana mabele. Miss, bazwi mwana, bazwi corps ya mwana nga. Mobali na nga aolela, mobali na nga mondele aolela, aleli mwana na ye moko. Me nga kaka nayebi ke mama moto aétouffe ye. Nakoki te, mpo ekoka etonda nga. Nabeteli na copine na nga moko na nde nabeteli o miss de miss, tokomi 3 e nga nayoki na nga kaka, nga naye kobeta, nga nayoki kaka, naza mpe na place ya kofunda te, nga nazoya kaka awa ngai. Donc nayebi na nga te, esali mpasi. Nga alobi na ndenge nini sikoyo? Est ce que police faut basala enquête, baomena enquête, bayebaka ke mwana akufi na boye na boye ti? La famille, eza nde nini? Bakoyeba te. Ngabi me sikoyo mbila lere omoni nani, lere nani, hôpital eyeba ndenge wana. Baolinga bamena enquête, baolinga basala bautopsie. Alobi te, aza na problème ya asthme, soki mpe ndenge, soki mpe asala ye mo bacrise, soki mpe ndenge nini, mais nanu bamene enquête wana te. Ngai bisiko mwana aza pi, bakosala autopsie te. Abi miss de miss te, toloba boye, mwana bakundi ye déjà. Mais sikoyo secret wana ngam nayebi yango, mobali ya libala ayebi te, mundele ayebi te, bandeko ya mama na nga mpe bayebi te. Sikoyo miss, problème naza nango, nazongisa mama na Congo, na nasala mama na nga nini? Naboma mama? Miss, nasala mama na nga nini? Miss, mama ayokeli nga mawa te. Nga bi yo sikoyo obombeli, obombi, obombi mama ti, me mama abomi mwana, mama abomi mwana. Abomi koko nde toswana boye mama miso mama akoma osala bacrise mondele kutu aoyeba te mpo ani mama osala bacrise ngai nayebisi kaka mama osala bacrise mpo na koko na ye kaka moko oyo ngai naboti me nzoka eza bongo te depression ya masanga mama abomi mwana sa masanga mise miso touti na libota ya boya pasi papa akufa atika biso ngamu nasali mpo na libota na nga mama na nga azala na poto tobandaki kotambola lokola bakoli biso na mama biso lelo tovandi mpa mama leki oyo lelo tovandi mpa ya boye mundele kaka nga kaka misu makasi fille kaka ya fille kaka misu makasi nakutani na mwa mundele na amona akangi mundele mundele wana mpe moto aboye mise misi mundele amemi nga na poto mundele alingaki mama na nga alobi nayebisi ye kaka mama na nga ou jamais nde naobota te ngai fo mama na nga mundele na nga lokola alingi ye mingi alingi agate nga mundele na nga alongoli mama na nga na kinshasa aye na awa tala mama eloko azongiseli nga nasala nini miss nazongisa mama na congo nazongisa mama na afrique nasala mama nini nakende kofunda mpo bakokanga ngai bakokanga mama bakokanga donc nyonso ekobascule makila mwana ezoganga.